Mama, nga na na nyongo na ye. Ah. Ye mpe aza na nyongo na yo. Oh, aza na nyongo na nga. Papa, pesa nga mbongo nani? Pesa nga nani mbongo na yoka yo te, pesa nga nani mbongo. Pesa nga nani mbongo na yoka te, pesa nga nani mbongo. Bon, yo pia na nga mbongo. Ah? Pia nga Pesa nga nani mbongo. Oh. Yo na opesa ye mbongo. Pesa nga nani mbongo. Yo pesa nani yanga? Yo na opesa ye mbongo na ye. Eh, yo so telema nga mbongo na nga. Boyo po telema nga mbongo. Bino mbongo na nga na pasi. Ba nefe bato bapesi. Ba président os bapesi. Ba parvele bata bapesi yo siko oh, oh, Mama sungana. Mama. Non, ça va maman, bayokaka susa bana bino bobelisa biso lipele. Bonjour maman. Maman naza na émotion. Mwana nga aza na hôpital grave. Naye naye kosunga nyongo na nyongo na nyongo. Oh, papa pesa nga mbongo. Bakolo baloba ndoki apumbwaka mutakala mozali ndumba te. Kasi miteke eza nga mbeli ekataka tufi correctement. Apesa nga mbongo. Bokoyokana te. Seki nakei na ngai. Ah, Esimbi, esimbi. Keba ya mona ngai. Obi, obi, obi. Aya mona. Oye na kosi mona za maladi. Eh, aya kati. Tokeba. D'accord. Omona sibiso mokanda te. Eh, mama malembe no nzene ozowela trop nini? Olingi lobona, kasi lobona. Malembe. Kokoko. Dibal maman. Eh. Maman sungana. Maman. Non, ça va maman bayokaka susa bana bino bobelisa biso lipele. Bonjour maman. Maman naza na émotion. Mwana nga aza na hôpital grave. Naye naye bosunga nga bokabela bobebisa nga mbongo. Nauti potopoto nabanda kotambola babenga na ndako mwana na nga gravement malade lokola bino bozala na quartier bosukaka bato yango naolela bodebisanga mbongo nakofuta mama nakomema mwana nga na hôpital omoni nga napeka mwasi mokolo ndako aza zali nabeka papa soki ayi eh. papa e papa yaka nako chéri s'il te plaît sengolela ko chéri selaka s'il te plaît Non frère, mwana nga gravement malade non frère. Nayebisa yo mwana nga gravement malade yo na ye soki odebisaka ata quelque chose namema mwana nga na hôpital nakofuta et puis jour ebele te nakofuta ata avec mwana oyo aza na hôpital wapi yo hôpital wapi na wenze na wenze alari Mwana mpe abeli ka boye direct moko bongo olelaka boye soki eza grave soki osili apindi nakobanga parce que mwana na nabota ye ka une fois ye moko kaka nabota ye mama to lelo asala te na oyebisa nabota parce que nga docteur atala nga biso nabota parce que osani moninga na yo olela awa mwana soki aza malade na l'hôpital c'est pas quoi faire on va faire comment. Viens d'abord. Attends, on arrive, hein? Zonga, zonga. Zonga. Il faut combien hein? Il faut combien 1 million. T'es chéri, quand même. Nous allons aider, on a 1 million. Nous, on travaille où? Bon, aza na appendicite na hernie na kyste. Mais bien sûr, mais il y a trop ébélé. mobali na nga mpe azobunda ta vie moi aussi je me débrouille enami na zemi aza mpe 1 million moi aussi je vais faire comment? Taloyebi tame tozalaka na bino so botiki ngai moto asunga ngai te papa soki ozalaki nayaki na kisasa nakobenga ata onevita toto mpe nakobenga oliniati mais ana na brazzaville ayoyebi dawa na yo ve sunga nga. C'est bon, non bon ça, non bon ça. Aider yo mais ozala sûr kokofuta ngango. Bakofuta ata avec intérêt, nayebi te soki odelisanga combien. Fallait ata bato ndenge ezalaki. Motema mawa bosunga nga. Bon, chérie, na kati ya nini na compte ata 800 000 kaka 1 million. 800 000. Yaka 800 000. Sikoyo nga na yo tozwi conclusion. Yo okofuta nga mbongo na nga compte. Après 5 jours. Tu es sûr? Tu es sûr que ndenge oyebi yo biso mille après 5 jours ofuta? Tu es sûr? Oui. Yo pesi nga 800 000 na. Papa Zela, chérie, chérie, s'il te plaît, attends d'abord. Tu sais quoi? Il y a une minute au moins malade, on ne sait pas. Entre la vie ou la mort, nous on ne sait pas. Donc tu dis que tu vas payer ça après 5 jours, tu es sûr? Non, futa maman. Tu sais qu'il n'y a pas l'argent et il y a la galère, tu sais ça non? Non, c'est pas viré. Non, c'est pas viré. Soit viré, moi. Bah, viré, quand tu, tu travailles pas au débrouiller qui vit. Nous, on va dire, on va virer. Tu es sûr qu'il n'y a pas ce jour Parce que dans le quartier, balakisi biso ke bino D'accord. Napesi yo na confiance. Il faut ozongisa nga mpe confiance nga apesi. D'accord? Omona biso mokanda te. Eh, mama malembe no ozali ozowela trop nini? Malembe no ozimo oza malembe. Chérie azalaka boye moninga na. On dirait azala boye moto. Oyo oyo nasoba combien? Ça va. D'accord, chérie, au revoir. Ok, bien. Au revoir. Esimbi, esimbi. Keba ya mona ngai. Obi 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 aya mona. Oye na kosi mona za maladi. Aza na kati. Tokeba. Ana yebi mwasi azalaka so mobali azwi mbongo asala ata compte moko ata masi atumbi oyo eza brazzaville esengaka mwasi kozala kasikasika po eza bayo na siko ayebisa woni abike oza mwasi oza motane il faut oyeba kope mbongo tokomela tosala ambiance mais faut tosala ambiance nayebi bebe nazoyeba nazoyeba parce que nzoto esengi koningana faut tosala ambiance peso bile manzaka Papa, eh? CPI de Brazzaville. Ouais, ngai yeyo nde CPI ya Brazza. Mama oyebi ke nabenga yango CPI de Brazzaville parce que ngai tazalaki na Kisasa, mm. na bango ke mimi na sayo epai ya Odile Manzaka. Odile Manzaka ya motane. Yo boyebi ye? Oh, mwana kasi nde ndoyi na ngai no. Ah. Pesa biso masanga. Ah, ok. Mama bakisa si bouteille, hein? Si bouteille. So oyebi mpe colonel Kiki. Oh, mpona bato na ngai ba colonel Kiki. ba Elise Bokota. Eh, Elise Bokota. Oh, ba Papi Kakol, bango tout wana bato na ngai. Donc aza mwana wenge. Peso masa. Biso toza wenge. Eh. Oh boy. Donc tolali mpe baplace ebele. Oh, mais hôtel na suka jour wana ezali kitoko eh? oyo avant-hier. Osepela yango te. Mbetu na bango ezoningana trop makelele. Bebe yo mpe nde ozalaka brita na mbetu. Mobali na nga. Masanga yango oyo papa. Ah, borumela mpenza libala oyo rumela taka biso ngai oyo mama Odile de Brazza. Odile de Brazza. Bavire papa nde eza boye na monnaie. Vraiment papa bonga na mela te. Zwa 5. Na lelo nga ala bino. Eh. Papa la vie na ngai. Santé na bébé papa bana. Batami bien. Ah, mon amour. Allez, sikoyo batransfere ye na hôpital wana nayebisa yo mais balobi baperfuse lelo te nakokwani te sikoyo docteur oyo afandisi biso afandisi biso awa alingi bakolo masango bazali mbote papa telema telema nani batransfere biso na mwana donc tokomaki na zela zela batransfere mwana na l'hôpital oyo osali nazo explike yo te batransfere siko awa ozosala nini awa oyo omela ta kopo te bon c'est bon omela kopo lelo combien de jours six jours toyokola nini monoko nde elobaki 5 jours balobaka yango sauf epesa nga nani nakende pesa nga sauf epris pesa nani nga nakende pesa nga nakende pesa mama zela sera christ moto azosambela mpo na mwana oyebi te biso nyonso touti kaka pesa nga nakende pesa nanga pesa nanga yo banga mosali na nzambe te pesa nga aza mosali na nzambe aza prophète oyo mosali na nzambe te papa oza raciste papa na ngai bopesa nga nakende bopesa nga nakende botika nga makele bopesa nga nakende eyokanaki bien nini eleka o tata oyo. Yo awa mama eh. Lembe kaka. Zela. Lembe zela nani Oh, zela. nazela nini papa Zela. nazela nini Zela. ngai aza odile te oyo ya king bokendaka oyo ya montane bokendaka koderange mama. ngai aza odile Zela. ya braza okopesa nga mbongo papa Zela zela nani. papa oyo aye azwa nga mbongo Zela, akenda tika, yoka, Na- natika nakotika te Yoka, pesa nga mbongo Mama, zela. pesa nga mbongo Mama, nayoka nga na na nyongo na ye. pesa nga mbongo Mama, nga na na nyongo na ye. Ah. Ye mpe aza na nyongo na yo. Oh, aza na nyongo na nga papa pesa nga mbongo nani pesa nga nani mbongo nayoka yo te pesa nga nani mbongo Yoka. pesa nga nani mbongo nayoka te pesa nga nani mbongo Bon, yo pia na nga mbongo. Ah? Pia yo nga pesa mbongo. nga nani mbongo Oh. Yo na opesa ye mbongo. pesa nga nani mbongo Yo pesa nani yanga. Yo na opesa ye mbongo na ye. Yo zo telema nga mbongo na nga. Boye po te na mbongo. bilela bino ya Bino mbongo na nga na pasi. Ba bato bapesi. Ba présent oyo bapesi. mbongo Ba parvele bata bapesi yo siko oyo memela nga ba problème. pesa nani mbongo Baveye bakapesi parce que aza moto ya mbongo, nga na moto ya mbongo. bopesa nani bino mpe bopesa nani mbongo ya masanga bopesa nani mbongo bopesa nani mbongo nga aza odile oyo bokendaka kuna te ke boke omela masanga colonel kiki aye afuteli bino elise bokota Papa, Pesa nga mbongo na ngai. Mais papa yo mpe pesa nga mbongo Zela nazwa kote na Eh, pesa nga mbongo Pesa nga mbongo na nga. Papa, papa na yo ozozela akofuta yo ozwa mpa na ngai. Pesa ngai. Nga mpe nazosambela Nzambe apesaka papa na mbongo. ngai. Mama zela nazwa kote na ye. Eh, pesa nga mbongo Zela. nga nayoka te papa oyebi Bon, pesa bakuna papa, boni pesa nga mbongo na ngai. pesa nga mbongo pesa nga mbongo Awa bakangi nga mpo na nini? Nga mpe nazo comprendre te makambo euti wapi. Awa bakangi nga mpo na nini? Ezowuta wapi kasi? Pesa nga mbongo na ngai, napesa ye mbongo. mbongo bopesa nga mbongo Nakopesa mbongo. Bon, sikoyo loba na ye. Te, nga mpe naza na nyongo na ye. papa ye aza mbongo na nga kala kala naluka tata oyo namonake te Kimia ezala kati na bino. Bozowela nini bana ya tata na ngai? yesu o nzambe tata oyo aye adefanga mbongo Ozela oyo swango kinza te. Ozali bomoko mwana papa moko mama moko bokokangana na nzoto boye nini? Boexplike nga ezali nini? tata oyo adefanga mbongo kala lelo tosali 2 ans 2 ans Bongo Ti lelo yo namoni ye. bongo yo nini? ye kilia na ngai ayaka omela awa Nga mpe nabefa ye mbongo. Ngai papa. Kimia makambo na bino ezolekela nga motu mais président John ya Makapuchine akoki kosipote makambo oyo te. papa Oh, papa pesa Même les blancs PDG Transafrica soki ayoki boye soni Yango naloba levi yango kuta asololaka bien na moto na ye kuta bien kopesanga moto na ye na baotambola yango so ayoki siko makambo oyo apesanga moto te. soki boye oyo makambo oyo meme na paradis nalemba kosambisa tokeka na psp Ah, papa tokende na psp Pesi mpe ndenge nini? me tokende na bakateli psp nga bopesanga mbongo bopesanga mbongo nga aye Yo mwana ya tata olembi okata likambo mema biso na papa pesa. mpasi namonaki na ekulusu ozalaka te wana ezalaka yesu akala ya lelo te monde échangea likolo ezali tata na se leta Yesu, tala, Yesu, yo nga bokola to okata makambo. Comprendre? konakata yango ndenge nini? Ah? Mais kati makambo pe yo Zela akotika nga kasi boye. yo tika ye papa nga na otika ete papa arumeli te eza Yo papa tika ye. mbongo moke boye te eza Nga basimbi nga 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 bato tika ye. bakilia bayaka awa bato ebele bayaka omela awa Sikoyo, badg bayaka yoka, omela nyongo na awa, nyongo na bato bayaka nyongo. omela awa Oh, papa pesa nga mbongo bakolo baloba ndoki apumbwaka motakala mozali ndumba te kasi Papa, Eli oloba nini? miteke Apesa eza nga lambeli mbongo. ekataka tufi correctement apesa nga mbongo bokoyokana te seke nakei na ngai Ah? apesa nga mbongo Eh, tata, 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 pesa nga mbongo bopesa yaka nga mbongo tata, yaka. yo fo kata likambo mpe natali yoka ntango bozwanaki bambongo nazalaki ozalaka te. comme nazali yesu amema ngambo oleki yango na ngai Te. bokosilisa yango bino moko Ah, mamboko ya tata na Papa, moto otiki biso. pesa nga mbongo bopesa nga mbongo bopesa bokopesa nga mbongo bopesa nga mbongo Omona ete oza boye mama. Ah. Yoka ye ngai. Ah. Sikoyo eza makambo moto aleki moninga na mbango nde moto atambwisa moninga toke kaka.